Nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Yo, ni. Ha? Ge, ni. Indokile utala. Nini? Nini yango? Oyo bamaka mokambi na bongi mpo nyozala bongo. Zoba. Okangaka bongo te, ngai naza moto ya tension, nakokwea nakufa likolo na yo. Batuna mwana oloti nini? Oyeka bongo bamaka ebele mbata bongo na maboko na kilo wana. Ngai natinda kulala wana. Kulota, kulota. Nga nakokufa na nga te, nga nayebi nanga makambo te. Yo, nga namoni olieki ndoki ya mwana wana likamba de. Pusa nzoto, pusa. Pusa nzoto, pusa na kobeta, pusa. Pusa, pusa, pusa. Ay, yebisanga sikoyo, yo kokufa te na problème nini? Ndoto ngo kasi namoni neti baolinga batianga na cercueil. Apo moto yango ozoseka ngai. Nayebisi ngai te, ngai te, ngai nakokufa na ngai te, ngai nakokufa na ngai. Zila, zila. Oza kolota ndoto moto aza kolinga atia yo na cercueil? Yo na moto yango boza na problème? Te, ngo naluka makambo. Ah, eza bindotela, eza bindotela. Okenda kotala ibembe mikolo oyo? Ntango mosusu okenda kotala ebembe moko boye. Bandaka mwana nakufa kaka nakoma kobanga ba. Okendaka kotala ebembe, otiaka likala awa te, batiaka likala awa. Natiaka te. Ese soki natie esimba? Te, wana soki ebembe ezaka batiaka makala awa. Sikoyo yo oh. Moto alobi atia yo na cercueil? Aoseka ngai, aoseka ngai mpenza, aoseka ngai. Lobi to okende Kinlongo esili. Soki olingi olala, ozwi mai ya nkamba, okozwa mai ya nkamba opakoli na elongi, osopi na porte ya olali, oyoki? Oyebaka mpe banzembo ngai nayembaka kimbangi, oyebaka banzembo, oyeba nzembo ngai nayembaka? Banzembo nyonso nayemba kokangaka te. Molulendo, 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 bakwisila. Oyebi yango? Fo oyembaka yango. Soki oyembi wana osilisi, zila. Soki osilisi wana, soki osilisi wana oyembi susu oyo bayembaka oyo nzembo nini toyembaka ya nani? Yawe wana. Wana nayoka to mobondela. Te, wana te. Oyo. Baka maboba kimbangu mameni lunga ye ya ye ya ya mameni lunga ya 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 ya. Wana nayeba yango te. Si eloko nini elakisaki yo ngai nake prison? Hein? Guy, si okomi parquet. Yo komo eh ta porte ya prison yango oyo. Guy ozolela. Oza zoba mwasi? Oza zoba? Oh, yo zwi mbongo na ngai na kati ya ndako opesi magistrat mpo ngai nabima pwani ngai nayezaki nayeke prison ngai nayebeki mbongo na bango ngai nayebeki mbongo na bango. Pourquoi tu as fait ça? Wango soba kizengi, wango boza bolole. Je préfère alors encore Cardozo. Qu'est-ce que c'est? Kende okundwa mikuwa na ye na kati ya mabele. Mais ozali betise bango pwani. Kende kozwa mikuwa na yo epoli na sa mabele na kati ya kunda. Mais est-ce que tu te rends compte? Tu te rends compte que mosala na ngai baby? Yo oza bolole. Yo oza bolole? Wango mwasi mabe zoba, ofinga nga bolole. Oza bolole. Ozwi mbongo na kopesi magistrat pourquoi? Nani boyebi ngai? Nanga moyibi. Tata na mafioke na mama na Marie Jeanne ba miyibi. Ozwi mbongo na ngai okokolia na makango na ba magistrat, olia na makango na magistrat. Papa na bilali. Ozokisela nga mbongo na yesu. Bangi ya bilali ya bobangi ya kuzu. Mama na nga mwasi aleki mama na nga mama na azaki pena ya mbusu. Tala nga mwasi azo na nyongo oyo. Mama na pe azaki nini? Tala mwasi nazo na libala nyongo nde libala elengi. Yolela. Omoni libala libala nyongo ya lokola mokuwa likoso mpe mokuwa mipanzi esilaka elengi na kobukuta te. Ata olie mosuni okozwa mokuwa otie pembe na sani ozela osi misuni nyonso alobandi kobukuta mikuwa. Libala nyongo yo malheureux moyibi voleur tele mobala moyibi. Ngaza moyibi toki iyolela oyo malheureux mobala moyibi poche ne etondaka na mbongo moyibi. Yango wana te tofandi libala na okende liboso te, naozonga kaka nsima mpo mbongo milakeli yo makasi mafu. Ok, ingrate ya liboso na eza nga malheureux. Omoi te ndako eza ya nga, okute nga na wenge, otinga nga na wenge papa obima iyole ya mobali malheureux voleur sia pauvre moko boye nalandaka pamba nzoka moyibi olesanga na mboka moyibi yo sia nimonga mwasi ya mobola nimonga mwasi ya mono mwasi ya makila sia alongana kuna. Yoni longwa kuna. Nyanga ya kata mona ese munene ese mafuta lokola nzoko. Alinga fionga mama ya moyibi. Oyo banga na kuta na wenge na wenge. Ndako nga na zwili yo. Ndako nga na meuble mpo na yo. Obima awa. Yomoni yo lokola lakisi nga mosapi yo. Yo. Ofingi tata na mama na nga papa nga leki papa na kikosi ya ezonga nsima lokola guitare. Omoni yo. Nayebi si. Tala maviokele mobali atonda mobali ati safari mobali ya bonne santé mobali atelemi azalati safari yo na maviokele nini yo alobi tata na ye likosi molai wana lokola bwatu songi ya bwatu aya kokombana lokola na ngai n'importe quoi lomboyaka kuna. Ozwi mbongo nango kolia na makambo na bamagistrat okosaka bokofutela ngai suka mibali bolia mbongo wana bokofuta yango. Napesa magistrat na oyoki eyo lo remercie ezanga ntina na remercie tula oyo. Bilobe mobala polopolo mobala polopolo monoko toboka tu me chercheras lidusu. Je t'aurai jamais je te dis de ma vie à ce soir ou à jamais de ma vie je te dis ça garde dans ta tête tu verras je suis un homme. Nabeti yango oyo nga naluka yo. Tala eloko oyo. Yo nde se microbe tala microbe oyo mobala so kibuka kibuka mobali na ngai nde mopepe ebimaka yango moko piu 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 mobali ayebi pige te mobali otongola te mwana mongala abaka bane bobebe abaka bane bobebe nabaka mondongo bane bobebe okosi te oyo polo polo mobali libumu okende kaka boye papa ne likosi na mwana libumu keba na. Oyo kaka molu moko molu donki mutu moko donki alemba na ye. Baby baby, kolalelaka kota na ndako. Baby. Yo, yo. Oh. Baby. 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 Oh. Baby. Oh. Ni kimwani kumi kiosi. Eh? Zote mwani kama eh. Baby. Baby. Eh, mbadi. Eh, baby. Baby kusalaka boye te. Baby. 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 Vombo. Vombo. Baby. Baby la muka. Ekela kulukulu tsafu. Eh. Mwana fwidi. Eh. Baby. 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 Baby Zaini. Baby. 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 Baby papa te. Baby makaya. Likambala. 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 Naza mpe na besoin na profite nasomba mafuta mama mpo mafuta na nga deja esilaki. Mona chargeur na nga te. Biloko olamba provision eza te. Mafuta na nga esili et puis faut nasala nakende nasala entretien na nga nzoto basala nga manicure. Mwa baposo ya makolo komona namoni yango moko mama makasi. Odi. Obosani adresse? Onosenga yo. Nazosenga yo mbongo opesa na kesa ba chat. Il faut senga makambo wana. Nabosa nini? Mais kende pa ba procureur, kende pa ba magistrat, kesenga bango. Guy, kosisa ba aventure ngo sesa. Nayebisi yo bongo. Naoloba na yo, naosengo mbongo, kotia bongo na poche misa mbongo opesa nga. Po deya na sisi obongama, oyebaki yango bien ke fona kesa ba chat. Obomi ngai, tu veux maintenant m'achever, c'est ça? Na bomi yo ndenge nazwi kwangola na kati okingo. Non, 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 nalingi koswana na yo te. Nga na oswana te, na osengo mbongo. na yo te. Sikoyo na ndako tolia lisusu te. Kende kolia pa magistrat. Kende kotuna ba procureur. Papa, na lingi ozala Non, kende c'est non, non, c'est-à-dire que non, na permettre yo okende kosala ba mour na yo na bato oyo bosangisi bozwi mbongo na nga bolia yango bo continuer vivre na bino. Donc nga na sango mpona bolamu noke. Bolamu nini natindaki yo ngai soki nakende prison. Guy. Nazali na prison, ngai nazalaki moyibi, ngai nayibaki te. Ndako na mikitsa. Mais ndako nani? Sa voix. Tala le tala lokuta oyo. Fin du mois ngo kala te mama lopango oya tokomi na niongo. Garantie oyo tata na yo tosangisa ye na ye mbongo. Tata na nga. Guy, na yo manque au respect. Nazalaki na mbongo. Na ye na ndenge ya respect, na ndenge ya limemia, olingi na déborder. Nalongoli bango na périphérie na Fais très attention. Mwasi aza lokola nyoka. Eh. So na misi vene na bwakeli yo. Bimisa vene. Na miniti osembwama. Keba na nga. Kokota kutu na vie ba parents na nga te. Tala incapable oko tozwa studio te. Olongwa musala kende luka musala mususu ti. Okanisi Kinshasa yango ya yo. Obima Kinshasa na mapeka. Kende zwa musala mususu tondima yo ti. Moyibi ondire nga natindaka ayiba na compagnie. Okanisi compagnie yango ya mama na yo ti. Kotala ko ozaka mayele te lokola mama ya bino. Ondire mama ya bino pe azalaka mayele te. Po ndenge ozali textuellement mobali momo oke musala buma alati veste alati bien azoke musala nzoka oke kaka po ake koyiba. Sikoyo ozela salaire te po ani? Obebisi musala na yo miettes oyo obombisa yanga na sali pona bolamu na yo na boyi oke prison esika pasi oke lia vungule. Yo olinga olia vungule ti. Et pourtant yo ndenge oza wana oyebi yango bien libumu no ndenge o degageaka. Soki olie vungule olingi osuka ndenge nini? Na sauve yo nake na futeli yo mbongo wana alomoni nga naza mutu mabe. Guy aponga nzambe na ndaku na ngo ovandi ofele. Ah wana okosi, oa liboma eh. Eh opesa nga mbongo nakesa ba besoin na nga. Garantie ya ndako euta epai na yo, na poche ya tata na yo. Okutaka na ndako na nga. Nde mbongo ozwi opesa garantie ya ndako oyo. Oyaka nde koya. Na studio. À une seule pièce. Non, je te dis, na studio une pièce. Attends, je vais te rappeler. Oyo ndako ya deux chambres te. Attends, je vais te rappeler. Oyo oza mbongo sonda. Attends d'abord. Te moi c'est moi c'est okutaka na ofutela. Eh. Oyo odzembela tala incapable ona si odzembelaka na sima basi ata pauvre Cardozo wana ona odzembelaka na sima na ye erevese yo musenzi. Merci. Ko barre nga te na besoin mbongo eh. Kanda otie makolo likolo nde bakiti yo mutu osomba yango. Ya kozwa. N'importe quoi. Eh. Ozo funga mbanga po changer na ba couleur ya bakiti. Yo kutanga bando okutanga na standing na nga bien evanda. Etala yo moyibi. Pianga mbongo nga kesa ba chat. Olianga ba tapa pa misanga energie. Etikali etikali na fingo siko mambo salite. Finga makambo salite yango. Oyo yo nga nayebi te na fingo te. Finga mambo salite. Banda makambo salite yango oyeba. Fais attention. Eh, finga makambo salite. Attention. Finga makambo salite oyeba. Opesa yo te. Eh, sia. Na permettre kindumba déjà. Liboma mobali. Omoni yo naza kuna na ya mbongo. Lelo nga na ka boye na kumbelo na rythme. Etula epola nzombo. Etula tata na yo banda kufela mwasi abala. Tata na yo abala mama na bino, mama aza na nini? A changea tonalite te. Banda ota mboka ti kaka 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 nde mama ta eloko ezanga tino. Nabengi otokela nga batili nini bida moko oyo nasukoli banda lobi nasukoli te moto ameli yango mai eza te bido kaka moko yaya banda lobi na pokwa nasukoli te fièvre ekangi nga makasi. Nga mpe nayoka na nga nzoto bien te na ndako bido kaka moko oyo. Nakokoka te mama. Na ndako na biso kuna nasali ata eloko moko te. Nayoka nzoto bien te. Ah yaya. Mama ya Donia te obosani nga. Mama, na bino nayoka nzoto bien te. Bido eza mpe monene. Nga mama bido ya monene. Napesa Didi te. Ah? Nakoka te. Basi. Nakei te mama. Na ye heure moko. Te koya na yo te vanda na yo. Vanda na yo kaka. Atala chawa mwana nga atutokela nga mai. Ata mokolo moko te naloba na ye kende otoka mai aboya. Me pango nde bato bayaka na mai baza ebele. Pango lioli keka okamatela doli. Mai ya pamba mwana azobonde. Azobonde kotokela mama moninga mai. Lokola mwana nga akufa sukulu. Likambo te. Ata ede nsima nasukola te. Mwa kaka naza na bino so nazalaki na ndobo nalingi nabwaka na mai napesi ata pango ne nabimisa pango ne nabimisa pango ne bana kati baza na mawa mama moninga pena akufi na mwana pango ne bima mwana na ngai pango ne pango ne omemelanga mwana omemelanga mwana pango ne likambo te eza na mokolo biso nyonso tokozwa na quartier ndobe ndobimaka libanda te eza na moto akopese yo nde nazolaki no mabe pango nde bino obimaka libanda te bakopese yo tokabula moke elakisasi tokabula pango nde tokabula yo pango nde kisasa ndambo ndambo tolia yo sakwanga Mobali opimaka te, ozwaka moi te Pamule, soki ozwaka moi ata yo ngando loba bobimaka libanda te, ba pecheur bakota na yo. T'as pas changé, eza kaka ke obakisi mwa poids. Hmm? Oyo ba ba sante stress oyo. Ata ozosala nyonso ezosimba. Mais ça le bien, ça le bien, ça le bien. Merci. Comment famille nyonso, tout le monde comme ça? Oui, ba maman baza bien. Toza bien biso nyonso. Dada, lorsque je venais avec ma voiture, je vis une dame dans mon Congo. En tout cas, sans te mentir, je me suis dit, cette femme, peu importe, elle va marier, toi marier, tu vas draguer. Juste par derrière. Son profil, sa, donc, sa manière de marcher. Il y avait tellement de rythmique et c'était. Il y avait de feeling. Et si c'était pas moi, tu allais draguer une autre fille, n'est-ce pas? Ouais. Naza hypocrite. Mais heureusement, eza yo. Malheureusement, moi et toi, c'est une histoire ancienne. C'est une histoire ancienne mais qu'on peut réparer si on est des adultes sur le plan mental. Tu sais bien que c'était pas de ma faute. Est-ce que ezali faute na nga? Non. Ezali faute na nga? Mais oui, c'était de ta faute. Nga nasala nini? Ah bon? Est-ce que je pouvais pas réagir na biloko nyonso ebanda olekana? Hein chouchou? Kobwaka faute kaka na mapeka na nga te parce que faute ebandaki epa na yo. Ozalaki trop ko agresser ngai, obandaki ko Non non, je voulais juste te protéger parce que ozalaki na facilité moko boye ezalaki ya bien te. Nalingaki na protéger bolingo na nga. Ada tu sais mwasi ba agressaka ye te hein. Toi tu m'as choqué na choc moko vie na nga ti na kokufaka na kobosanaka yango te. Fallaki Nzambe a permettre moto na monaki na mokongo azala moto mosusu. Soki azali moto mosusu na nga nayebisa ye madame je te respecte beaucoup sans te mentir mon interieur, mon esprit, mon sang, ma bouche va s'exprimer en un mot je t'aime. Et pourquoi oyebisa ye nga yango te? Hum? Nayoki bien te olobi? Non, ezalaki juste, ezalaki juste question. Soki edérange olimbisa nga. Obala, okomi engagé déjà? Yo obala? Non, mais nga nabali nanu te. Qu'est-ce que tu attends? Non, mais non, nazui mobali ya vie na nga te. Nga nazua. Ah bon? Naza na ye, mais la personne en question azalaka invisible. Kombo na ye Darling Palata. J'arrive pas, j'arrive toujours pas ya kobosana na motu na nga. Arrête. Si tu me dis aujourd'hui que tu veux revenir, je suis prêt. Je suis prêt. Ah non. Nalingaka yo. Je ne peux pas. Ada. Ouais, ça va. Quand tu olingaka, tu ne peux pas. C'est faut napesa mwa mwasi na chance. Oyo bife papa, il faut toke epai yoyo ma Nzambe, motema ma Yesu mayengo na Canada na Toronto. Bonjour, na Canada aza kote mo Bonjour. Aza kote mo na Nora Mutwale. Ah, ke Nora Mutwale kayemba aza na Ye wana. Oza kokende wapi? Zonga na lokai te. Papa yaka tosola na biso te. Eh, naza na ntina na ye te. Zonga. Kasi yo ozolanda Yesu. Se nayebisaki yo natikali tata na yo te. Eh? Et puis oyo nyonso eleki esali nga mpasi mais zonga pai ezalaki. Ileka boye. Naza na ntina koyoka. Naza koloba na yo. Longwako. Papa tika ye papa. Nakoboma yo yo. Eh papa tika tika ye papa. Tika ye papa. Oyo akoluka kaka likambo. Aya kosala ye kotiola biso. Akepa la reine Fabiola na ye ti. Makambo nayebisaki ye ayoki yango te ndenge asakanelaki nga. Papa yaka na yo kosilisa maloba na yo ebele te energie no pamba. Ebongo yo oza koloba boye nini? Yo mokotela ye papa sikoyo. Abengana nga kuna nde asala nga. Afinga kizengi. Nalobaki na ye isili isili natikali. Yo oyoka te. Longwa te. Longwa na kokota makala. Yebi. Soki famille na yo mosusu ya boye tika na ba voiture ko. Oyo nga nakoluka nioza koluka te. Yo ni papa boma papa boma ye sikoyo. Papa soki obomanga boma ngai. Nga depuis nabimi parquet na cachot parquet natikali nini komona bino te. Soki naye kotala bino ndenge ezala ya ya mwana liboso ya mobali. Et puis na yelo nouvelle kende aza boye nyonso nazalaki nango esili ngai. Wana mauvais, wana meilleure meilleure nouvelle. Eza meilleure nouvelle pour la vie. Oui. Never meilleure nouvelle. Nga na peti na maboko Nzambe aza malamu. Papa oza papa na ngai nazwiki offre moko. C'est vrai. Il faut nalandela sikoyo ba dossier. Soki bokolukela ngai 30 $ comme ça na bandela vie na ngai. Je vais gagner ma vie. Je vais gagner ma vie. Je l'ai perdu mais il y a encore un moyen pour que je me relève. Donc je suis votre fils. Nzambe. Et je resterai votre fils. Nalobi. Malgré ce qui eh, se passe. Olobelaka makambo français. Yokanga. Donc yango wana papa donc kotika ngai te. Soki otiki ngai papa nakokweya. Soki otiki ngai nakokufa. Nakokufa. Kasi bongo mwasi. Nalobi. Bomema ngai pa belle famille na ngai pa Cardozo. Belle famille pa Cardozo. Nakesenga bango pardon. Na oyo mwana na bango akufa. Ngai na boma ye te. Eh! Depe ndenge olio mobesu. Depe ndenge orevore yo. Yo monana te mwana bango akufa okenda te apo biso ozo bakona biso kwetu mikwetu. Ya kobanga. Aye awa asaka aloba. Aloba mabe mpo na yo. Yango ba cause. C'est vrai. Asaka nde aloba. Oza kotala oyo baza koyebisa ya solo. Makongulu. Okei ozwi mbongo na yo odie na ye mama oyo monene okamataki lokola nga tata na zamba tshombe omonaki nga ntina te. Papa oyoki abi darling ndoki. Ah, bien alesi ko biloko ya gambela ako ya pondu. Yoka na yebiso pao na po soki na meki nakokɔta prison yo sukaki na parke ngai prison telema na kiti kende okende kokutana na mwasi na yo oyo ozwaki osundoli oyo nga nabalelaki yo akoti na sa mabele ale telema. Eh. Ya giwa nzunzu ayobi ke ata baninga no baoseka yo. Oli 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 omeli na mikuwa nyonso okuti nde biso sikoyo toye kolukela mbongo ngai ata naza nano. Oh, oh. Maloba ebele ya nini? Eh, papa ngai amela na nga radio. Ngai natikalela bakonzi na nga bango. Oui. Oya kotiela nga monene na yo papa kende bokende kotika nga pai ya babokilo esoni oyo nga nayoka. Eh, sia. Yaka lisusu. Ezanga tokanda mwa bato kufa. Okei. Tokei. Loba. Loba verite. Mama Loso azali awa. Nayebisaki bino bien. Na mboka oyo babomaka moto te. Oyo eza mboka na ngai. Nga nakoloba te. Mama ya mwana yeyo azali. Loba verite. Mama ya mwana azali awa. Nayebisaki bino na mboka oyo nga aza moto ya miso mine. Nayebi nionso bozalaki kosala, nazomona bino na oyo bosala mpo na mwana wana. Nga naza moto ya miso minene na kati ya mboka oyo. Nayebi nionso bosalaki ti bobomi la Dona. Soki nayebisaki bino verite, bolingaki kondima te. Kasi loba na miso ya mama na monoko na yo moko ayoka. Mama, pardon mama. Ezali nango ngai te mama. Nani nazwa na ngai kaka kimia mama yo nayeloba na ngai kaka verite. Ezali ebebi. La danza mama. Ezali nde bebi. Bebi moto atindikaki ye na mai. Nga sikoyo nazali wana. Nabandaki kaka kotala. Nabandaki kaka kotala na. Mama nazobanga te. Nadoni obimela biso mama, nadoni obimela ngai, nayebi na ye lote. Donc yo bobundaka na na nani oyo mosusu nani kombo na bozulu ba? La Donza. La Donza. Tobundaki na La Donza mwana. Eh, boboma ye. Eh? Te mama, boboma. Donc bobundaka na boboma ye. Kitoko ya mwana wana nde esalaka bino mpasi. Babusaka mpo nini? Nga nazakaka na ye, kaka na ye nadona ndina eloko nazalaki nango ya spesial. Sikoyo nde bobomaka ye, kotika nga boye ya kotokelaka nga mai. Loso. Loso, zela. Ah, mokonzi, oyebi soki Ondimi ngai sikoyo. Malembe. Oyebi ya biloko obusalaka obukanga ye botinde na prison ye mwana akakufi ye atika ladoni aka akoti na mabe ngakoti nazulu baparole moto alia ye nazulu bagrando nzoka nde Mama pardon, mama Loso, nayebi ke oza na pasi. Lokola mwana si akufa, lokola ye aye kosenga yo bolimbisi. Mpo na kombo na ngai, tia kimia. Eh, sima na après bolimbisi nde natia na troisième nabuta mwana lisusu kuna na dolia. Bango mpe lokola baboma la dona bango mpe un jour Nzambe mpe akobenga bango esika tokendaka nde tokenda koyeba na biloko wana nalinga yango te ngai nalingi nazongisa ngai nakoka kosila te nakokosia te ah papa tika nasala ye zete po ayeba nanu ndeni moninga akufa mona pasi ah, liwa ya mai kitisa motema ah, liwa ya mai omoni mibeko ya mboka na biso elobi nini oyo abomi moninga ye mpe bakoboma ye soit bakokanga ye amona mpe mpasi oyo oyo yo ozomona eh, mama kitisa motema. Tokokanga ye. Tokotia ye na boloko. Mutu na mutu aza na ndenge na ye. Eh. Mutu na mutu aza na kitoko na ye. Soki la done azalaki pembe, koko na biso mutu azalaka pembe, atikili ye pembe. Eloko nini ekosala bino Ye pasi? mpe tokosambisa ye toyeba pourquoi abomaka moninga. Ye mpe tokokanga ye mama. Eza mibeko ya mboka elobi kitisa motema. Atake na cabinet, bipai nyonso kozala ya doni ya kolakama yo. Ezala oke na mbeto. Eh, mama. Bimila ye Kitisa motema. Nakiti deja motema me nazoluba yo ata na mbeto ata na balabala osumba lipa bosumba bino mibale okoti na toilette yo na ye omoni moninga na yo aza wapi? Bebi ye wana Aza akufi. wapi? Akoti mabele te. Mabe ekozongela yo kaka mabe. Te doni akufa otindi tie na mai okomona pasi okomona pasi. Ngai nake na ye boye ti epa baboti na ye mpo nayebisa bango ke mwana na bango azokende prison. Bana mikie motema mabe boye, bana mikie eh? Bana mikie motema mabe boye. Yo oza monene, eske doni abanda ayoki na motema mabe? Po yo oza monene, pembe moninga ete bino trouble, ete bino mala. Nga nakokende nde nafiki mama loleta, nafiki banazu. Ah, mokili ya mabe, mokili ya mabe. Mafuta ezali kopakola mpe oteli na yo. Me malamu obomaka moninga nadoni nalanda ye soki omoni mpe mwa te na mama ni na tata landa bango koteka motu te na libuta na ye landa bango nyonso yaya nati yo na charge landa bango landa bango. Déjà. Wakende non? Eza rendez-vous ya mosala non? Faut tu restes non? Ta maison. Tu dois préparer ça. Ah, nalamba lisusu chérie. Naleli. Ah. Mais moi je pars pas alors mosala na ngai il y a pas de problème. Toi tu fais Parce que tu m'as compris. Pourquoi obebisa mosala? À cause de toi. Oh, je t'ai permis Ça fait pas d'aller mal alors. de temps, tu sais. Hum. Ah. Oui, je suis là. Ok. Ok. Hum. Ok. Hum. Eza temps ebele oyo nalia loboko na yo te. Ah. Surtout lorsque okendaka na mosaka. Mosaka na makaku. Naza na posa na Ah. retrouver la sensation wana. Ouais. Bah, j'ai aussi, euh, je peux te faire une demande. Naza posa mona frère, papa, maman. Ada, Ada, non, non, non. Non, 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 wana obanzi okende mosika parce que nga no tozozonga na à peine. Tu sais, euh, ba mama, neti mama mikolo aza programme aolinga akende euh, na bokungu nkela. Semi ntango azonga. Bokungu nkela c'est quoi? Quoi? Mboka ba mama. Hein? Ok, tu vas préparer quoi là? Tala ozwa retard na mosala. Olamba nini bazo? Obina ba mosaka na ngai nani na makaku na ngai, n'est-ce pas? Ça veut dire que tu vas m'attendre, on va manger ensemble. Non, zélo, chérie, pour l'amour. Je fais ça pour l'amour, rien que Zwa t-shirt na nga rouge koko, toyo monene okomi na yango. Kosimba ba culotte na nga te. Mais non, là, t'es bon, non, là, non, là, mana pantalon, non, là, mana là, ti culotte T-shirt en mokie, non, là, pantalon, là, Sans pantalon, là, non, est-ce que oza na intention, mon chéri? Na intention te na ozala te. Yo ozala sans culotte kaka na na t-shirt. Asi mosala nakomela mwa eloko moko boye. Aboyo obomola nga pamba. Nanu omona ba parents na Toi, tu n'as pas envie de moi, c'est ça? J'ai Ok. tellement envie de toi que nazolinga kutu même po ke mosala parce que naoyoka fraîcheur. Naboyi oyoka nga wana kindoki moko. À ce soir. Bon boulot chérie, ne Bye traîne bye. pas. Ok. Ah, je suis aux anges. Ah. Ada mon amour. Simba simba ngungu na sala sala na masi masi na sasa sasa. Ebembaki ngombe makaku. Um. Vanda, mibomba epai ya Nzambe, zela ntango na ye. Mpo ye akoki kopesa eloko ya mabe te. Nzambe apesaka toujours eloko ezalaka malamu. Nzambe apesaka toujours eloko ya malamu. Ye apesaka ya mabe te. Ata eumeli, promesse na yo ata eumeli, yeba ke sukasuka Nzambe akokokisa yango parce que azali Nzambe. Bible elobi tokoyeba baoyo ya Nzambe na maloba na bango. Na ba promesse na yo, tango mosali ya Nzambe alobi likambo, yeba ke ekokokisama. Zala na kondima parce que eloko eleki la foi eza te. Kondima na yo yango nde ekopesa yo eloko oza na yango mposa. Kondima na yo yango nde ekosimbisa yo esengo. Parce que oza na kondima ke nakozala boye. Naza na kondima nako nga nabotaki te. Nabotaka bino te. Bato bakoma oloba babali na mbongo ebele koma kokisa na kobala mwasi na mbongo ebele boye mwasi azobota te tosali deja 4 ans 5 ans mais ntango Nzambe apesi nga ezalaki ya malamu voilà. Maman, maintenant, le temps de Dieu, comme tu dis, le temps de Dieu, le temps de Dieu, c'est quand? Temps ya Nzambe deja ezali, yo zela nde ya ye. Oyo Nzambe akopesa yo lelo, le Dieu est là, même maintenant là. Il peut te donner. Même demain, après demain. Mais c'est la seule chose, chose je vais vous dire, il faut se connecter à ce Dieu. La connexion. La connexion, cela veut dire quoi? Tu es tout le temps à communiquer avec ce Dieu. Ofandi boye, bomona eh, mona azala koti na nga na douche, je suis là à louer ce Dieu là. Je suis là à lui dire toujours merci. Parce que eza na bato mosusu baleka na baka na nga, baleka na banzela na lelo baza te. J'ai des amis, j'ai des sœurs oyo lelo baza lisusu en vie te. Mais na banzela oyo peut-être ya ngai naleki ya koleka, mais ngai nakatisi nzela wana parce que j'avais une promesse de Dieu. Nzambe ayebaki ke mwana mwasi oyo nakoma boye azali mosali na nga, akosalela nga, akoteya mokili mpo mokili ekobongwana. Vous savez combien bino bosala lisusu ba provision na ndako? Nakovanda boye, ezoya, ezokota, ezoya, yango kaka nazwaka, ezobima, ezopesama te na baoyo baza na yango te. Je voulais aussi savoir euh, balobaka Bible quelque part ezoloba totika nyonso to ya biso tolanda Nzambe. C'est-à-dire totika moto so aza na mbongo atika bomengo na ye atika baaffaire na ye abandaka kosambela ou comment? Je ne comprends pas ces passages. Non. Na ntango ya kala baoyo ya Nzambe batunaki Nzambe, totiki misala na biso Totiki ba ndaku na biso tolandi yo sikoyo lifuti na biso ekozala nini? Nzambe afutaka. Esili ngai kala na bando kende ba mboka oyo kende kende nasomba lupango na mbongo nini? Eza lifuti ya Nzambe mpo ngai nabimisi mbongo te mpo nasomba yango. Nafanda boye, mwana na nga moko na poto Anna Veta alobi mama kende kotala place moko ezali na avenue boye boye otala yango. Na ye natali abi ah eza na bino mwana na nga eza malamu abi eh, ça va nayoki papa papa namoni babandi kotonga aye kopesa nga babuku ya lupangu oyo eza na kombo na ngai. Aye koyebisa nga mbala moko buku ya lupango yango na kombo na ngai. Ndenge tovandaka boye, moto asombela nga lupango ezali mwasi wana Anna Veta. Mais ngai nabimisa mbongo te. Ezali ntango natikaki mosala na ngai, natiki ndako na ngai, natiki bino, boza na mibali mike, mais nakei koteya, nakei kosalela Nzambe quelque part. Nzambe asimbi mitema ya bato wana mpo bapambola nga. Et aujourd'hui je suis béni. Mutuka nga nazotambola nango c'est mama Emily Ali. Ye moto apesaki nga yango, c'est cadeau ya Nzambe. Mpo na nini? Parce que le Dieu la touche, azosimba mitema ya bato wana mpo bapambola ngai mosali ya ngai. Ozo comprendre? Yango nga namibengaka la fille unique de Jésus. Je suis l'unique parce que sans Jésus, sans Jésus, naza eloko te. Soki Nzambe aza na kati na ngai, yango nabelela heure nyonso akota, asala makambo na ye, akota, asala mosala na ye. Nakoka kolala pongi te soki naza na ye te. Donc il faut nabenga ye, c'est lui. Toujours connecté. Naza toujours connexion. Bino bato ya mokili baza connexion na Satana, connexion na Facebook, connexion boye. Azoluka yo oza connecté, ozoluka mobali moko ya mbongo. Comment ça vas-tu? Cherche-toi un mari, bâtis avec lui. Banda nde na se, mata na ye. Nzambe azopambola bino parce que Nzambe alobi ke Belinda aza na pembeni ya intel. Il faut intel wana apambolama parce que Belinda eza naza source ya bénédiction mpo na ye. Mwasi faut azala source ya bénédiction mpo na mobali. Mobali faut azala bénédiction mpo na mwasi na ye. Mwasi atambola alobi non, j'ai un mari. Voilà mon mari. Ah, quand je marche, mon mari me dit ça. Ah, ah, quand je marche, mon mari me fait ça. Oyebi ke ndeko na nga moko eh, bibiche aza na mobali ye moko aza na mobali na moko. Eh, papa Bona de Genève alobi mama naza so natamboli nata mwasi na ngai azoyebisangaka chéri je t'aime, tu es mon bonheur, tu es ma vie, je t'aime comme je l'ai jamais aimé. Soki avandaki mama Belinda mwana na oteyaka ye ndenge esengeli, nayebi te mokolo nini azalaka na problème na mwasi na ngai. Mwasi na ngai akoka na nyonso na bi papa Bona, c'est la femme que Dieu t'a donnée. Ne rate pas cette bénédiction parce que c'est à toi. Mboka na nga bato bakufaka te mama, nayebi te nakoloba susu ebele te, yo moko loba. Eh, pardon mokonzi, pardon, tala bo ndenge nasali malosu ti oye na kanda, nga naza na pasi nanu hmm? Oza koloba kaka ke no, oza koyekola kaka oyokela mokonzi ya mboka, mais non, nga naza na problème na yo te eh? Ngai mpe te motu nasala liwa. Papa eh, makaya ozoloba mpa na nzela nayaki nabimi na ndako na kanda nakokuta na motu mpe soki naza leopard nabi ye mpasi nazoyoka mwana moko nazalaki na ye moko kaka Nzambe apesa ngai bana oyo basangana na mwana na yo oyo oyo akufa lukula bazomona mwana wana azalaki pembe. Basepela te. Pardon, pardon, pardon. Kasi yango nzela nga naloba te. Ngai ti lelo nazalaka na pasi ya mwana na ngai nzela kenda. Ata ndoto ya pamba oyo nalotaka mwana. Mwana na yo soki akufi, akufi kutu yo omoni ye. Mais nga mwana nga akufela na mayi. Na mayi mwana akufela na mayi banani baboma ye. Bango mibale na mwana na yo na ye. Bango mutu batindika ye na mayi. Nini? Bango ye yo azali awa. Lelo aye kobimisa mwana na yo na ye. Bango mutu batindika mwana na ngai na kati ya mayi. Aye kutu bango mpo ani mpo amoni azotikile eh, eh, ngunga te azobimele chaque jour abaluka bo azobimela ye nde aye kobimisa verite. Losu pardon, écoute d'abord mama, nalobi eh, boye mpo bozokisa nga motema eh. Nakufa obie nini? Ngai na na souci ya mwana na ngai. Ngai di souci eza te eh? Aloba verite. Ezali nga te, ezali la donza moto atindikaki ye na mai. Tobanda obundaka nde tomesana na biso obunda. La donza moto atindikaki ye na mai. Ye moto atindikaki ye mpo ya coli nde tokimaki. Mais bitumba nga mpe nabundaki mais ye nde atindikaki ye na mai. Oyoki? Donc yo bobanda kobunda kaka mais toi yo combien de fois na banda kopekisa yo na ndako na ngai? Mbala ebele tata. Mbala combien? Mbala tuku. Ngai naza tata na yo te. Okima na kwanga nalingaki nalia yo. Soki nakanisaki nazala na motema ya Yesu ou bien ya Mfumu Kimbangu nalingaki naloka yo. Mais natali boye naza na puissance wana te. Naza na mingi susu ya koloba te. Lokola nakangi ye na yo mpe papa ya mwana akufa oza na problème. Bino nyonso bokofuta mibeko. Problème eza ya nini? Moto aboma moto, moto mosusu asosene ye. Ngai ndenge naza wa naza lokola museleki te. Nauti likolo ya nzete nakwei pa nafungi monoko ha nakamwe. Sikoyo ya ngai problème nini? Mpo ozali kopesa bana mwana na yo conseil ya malamu te. Tuna ye. Yo mbala boni Papa. nga napekisa yo awa. Ozokende. Hein? 29. Sikoyo 29 mpo ekoma combien? Mbala sambo. Mpo après sikoyo osala nini mpo oyoka? Donc oza kokanga ngai? Oui. Ngai mpe suna kende prison. Ozokende. Avant ke prison nakokufa na yo. Papa. Papa, ozobanga ngai te. Papa, telema. Ozobanga ngai te. Nakufa na ye. Telema. Nakufa na ye. Ngai mwana. Telema papa. Tika mwana. Ozokende. Nakomema yo. Oyo eza mboka. Telema papa. Allez, telema. Ah, mwana. Telema. Mwana ni moto abebisi mwana na ngai. Moto abebisi mwana na ngai. Moto abebisi mwana na ngai. Malemi poso na ngai ezalaka lokola ya sashe elemba. Poso na ngai ezalaka elemba ya ngai nakokende te. Ngai nakokende te. Nakokende te. Bokozokende papa. Maman, toke biso nzela moko. Tala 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 makambo. Papa, ozosala semblant. Olingi na benga na mboka oyo. Bobenga danke ya kulongola ngai. Boyi na wana olobaki ozalaka na likambo mosusu Luba danke. Papa, olingi na zwa décision na kati ya mboka oyo. Luba décision ya danke. Ngai te mutu na buma. Telema tokende. Infraction individuelle. Telema tokende. Infraction individuelle. Papa, infraction individuelle. Papa tika ba Nakokenda te. Okokende. Je peux savoir est-ce que outaki na cuite masanga inconsciente et tu rentres, tu dors et je ne sais pas d'où vient ma femme. Est-ce que je peux le savoir? Nakoleka nakota na chambre. Natuni yo, je peux le savoir? Oza komimona nani na ndako oyo? Oza komimona nani? Quand moi j'avais de l'argent, oza kosala maman osala oyo. Tu vois comment l'ingratitude ya bino ya basi ndenge ezalaka? Ozomona yango? Ozomona yango? Tu te permets bonnement auquel otamboli mibali na yo et tu reviens de ma maison très ivre et moi je vais te tolérer comme ça. Tu penses à ça? Moi je vais te tolérer. Darling, je ne supporte pas ça. Nayebisi yo. Je ne me je ne je ne d'abord là-bas. Pousse-toi. Guy, je pense que na loi ya ndako oyo nde tokende. Elobi boye, soki ozo bosana, loi ya ndako elobi boye, mutu na mutu ami controler. Mutu na mutu asala desir ya motema na ye. Tu te contrôles pas? Mutu na mutu asala oyo bosenga ya nzoto na ye to pe binama ya nzoto na ye ezo Eh, sala makambo ya nzoto na yo mais ko nuire nga te. Alors, soki nzoto na ngai esenke nabima nake tamba motu na lala kuna sikola okendaki namela nalangwa nabina mabina bosoto etalika nga. Guy, on a droit au contrôler nga Moi, ça ruiné vie na ngai et puis tu te moques de moi. Tu es qui? Au ruiné vie na ngai puis tu te moques de moi. C'est ça que moi je Tu es qui? Na oyo asali oyo ozali. Na oyo asali oyo so ba olingo na nzela darling c'est parce que ngai na bandaki na yo. Ozo comprendre? Tu te trompes. OK? Okutanga moseka te. Na eh. Okutanga vierge te. Eh mais ezalaki solo. Avant yo na bandana ba. Ezalaki solo. Okanga ezalaki solo. Okima ndako. Nayebi soki otinga na. Omeka mbala lokuta. Eh? Omeka mbala lokuta. Okima mwasi. Nalingi nayeba outi wapi. C'est que nazalaki délicieux. Nalingi nayeba outi wapi. Dis-moi où tu viens d'où. Ne blague pas avec moi, je te dis. Ne me donne pas derrière, en tout cas. Je n'ai plus besoin. Guy Ngombe, Darling awuti epa ex na ye. Tout d'abord, parce que oyeba. Nauti epa ex na nga. Et en tout cas, makambo asali nga. Je te jure. Ezalaki vraiment spécial. C'est vrai. Donc Guy, c'est un homme incapable. Oyo aza kokoka ko satisfaire Darling te. Eh, Darling auti olia likolo ya mesa. Darling auti olia na likasa te, nauti olia likolo ya mesa, repas spécial. Ebo nde nasepeli, nde natondi. Ah mais je te jure, ezalaki tellement bon hein. Si c'est Tais-toi! Eh, monsieur. Kaka mon alo. Darling, c'est comme ça que tu me remercies? Non, regarde-moi. C'est comme ça que tu me remercies? Ah bon? Je n'ai pas besoin de toi. Natondi tellement que. Eh non. Ah. Banzungu ya kala elambaka basupwa bien. Après tout moyi koso kasi Nzungu ya kala. Eh. Hum, tokokolani na modèle moko oyo pena ko tosasani nde kosasana. Engundeli oyo kaka mpe mbonda nde tobini yango nga na ye. Hey! Te nzungu ya kala ezalaka bien sucre. Merci beaucoup. Natondi nde na boye nazwi provision une semaine. Non, sikoyo namoni oganye nga. Merci. Mais yeka boye. Oyo osali ngai okofuta yango tôt ou tard. Darling, tu as semé de troubles dans mon foyer. Qui moi? Lelo oyo mwasi na nga Cardozo akufa et yo oyo ozofuta ngai yango oyo. Lobi to lobi kuna. Mets ça dans ta tête. Tu vas le payer ici. Les hommes sont des menteurs. Nakanga na ba message kili kili, ba voice mbali mosusu otindela yo. Moi je peux supporter ça. Oyo ozofuta ngai yango oyo. Esani. Tu me compares à ton ex. Oboya nga te poani. Po ebele oni olandaka. Tu vois cette maison? Panza foyer no te. Regarde-moi. Ne me touche Attends. pas. Nga te mna boma Cardozo. Yo to boma ete. Tellement oza infidèle, tellement oza mobali moko ebi. Aujourd'hui, on pesa nga leçon leçon morale. Ndo tikaka Cardozo. Lelo ozo pesa nga leçon morale. Osali ke Cardozo akufa. Ah. Pour ton information, kotia kulusu na mapeka na nga te. Non, na oboya yango. OK? Mobali mabe. Et je te jure que lelo na pokwa soki na obima na na rendez-vous na ex na nga mususu yo na oyoki te okoyoka. Motema ya moto si nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh, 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 oh. Pamba te. Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te. Aleluya, bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya babato na yo, pamba te mitema ebiki te. Aleluya. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete, aza.